Congolais bakoma kolela ndenge Yesu abanda kolela. Vous comprenez? Pays ya ba Congolais a riche. Mais comment te faire likolo mabanga awa? Mabanga on a ba pays mususu po bazwa yango. Eza problème. Mais ta biso likolo mabanga. Donc awa to ana tout. Mais to zangi pe tout. Est-ce que on a ba likolo na ko zangi lokote. Wana ya makamu na binote. Eza makambo ya bato. Yozu prière à mutu, au mani ko récitant au bimi chaku ya molimo. Donc au bonga ka jamais. Est-ce qu'on dit mais la Bible? Naboy la rango na ndime la rango pété na ki parango pété po makambo za ya Bible eza ya ngati makambo tu eza na Bible na kato sanga na kapa itu zali biso nyonso bamvuluzi mboka ezonga Congo. Mboka soke zongi Congo. Mer na ebisio to fandaka na kiti bakomi on na lettre K. Yo mwati so balingi ba koza kitoko lettre K. Soko zo bela okomela kisi lettre K. Bakoko bazolesa bana na Congo lettre K. Bazolala na kitikwala lettre K. Baosukula na kikoso lettre K. Balambaka na koni lettre K. Na kati ya kikuku bandeko batali ya www.kindirect.com ba internaute nyonso ya monde entier na pesi bino mbote belé MTI balobi bienvenue à Kinshasa. Lelo na pembeni ya fleuve na pembeni ya fleuve pamba te po to kolobela bokoko to kolobela likamo mabele to kolobela spiritualité. Donc spiritualité ngo na kokolobela ngonga moko te alors na kozana mutu oyo arobetela bino masolo ya spiritualité wana oyo kolobela bino selon bokoko ala bien kolobela biso selon lettre K. Lettre K oyo ezali origine na biso wana yenda lobi sans plus tarder ngana kopusa na pembeni na ye yende invité la biso à journal lelo a se présenter père olobela bino makambo nyonso etali spiritualité na kopesa ye micro bongo ye moko ko se présenter. Bonjour papa. Bonjour maman. Kombo nani? Kombo nanga ancêtre Mobola Senzedi, le dernier citoyen de la République démocratique du Congo. Kombo déjà ça paraît bizarre parce que ancêtre par rapport à qui et pourquoi? Ancêtre pour naza descendant ya batebele oyo batu baluka koyeba ya ba comprendre ba ebaraté mais ça date de 15 ans passés. M'a expliqué au peuple congolais que naza na 850 ans. Aujourd'hui, je totalise 865 ans quoi. Les autres anciennetés nanga na kati ya mboka Congo quoi. 865 ans par rapport à donc on comprend par rapport à paraître bizarre. 865 ans spirituellement ou physiquement? Voilà, donc réponse à Liboso au PC, c'est comme si on complotait qui n'a rien. Spirituellement parlant, mon esprit date na Congo, ça fait 865 ans na année Oyo 2015. Donc avant Belge. Yomo sala ba calcul, yomo roye non Kimbangu était avant que Batuba monae physiquement. Spirituellement, l'esprit de Kimbangu était au Congo. Voilà, l'esprit de Kimpavita était au Congo. Qui est Kimpavita? Kimpavita azali mama ya yambo ya oyo esprit esalaki molimo ya nzambe esalaki kati na ye na mboka oyo Congo quoi. Et puis bon, Kimpavita na Kimbangu bazalaki na idéologie moko ou mutu yaki na idéologie na ye? Non, mon situation ezalaka o aleki liboso ako annoncer arrivé ya deuxième. Jean-Baptiste annonça qui arrivé. Wana yo muto ko expliquer nengo zo expliquer menga nazo ebisa yo ke mama alobaki ke mwana akoya et mwana pe ayaki quoi. Donc mwana pa alobaki ke de génération en génération ba descendant lokola biso boye ba descendant ya mvulusi Tokosalaka, Tokobanda Kosalaka et Tozali quoi. Vous avez église des Noirs ou Kimbangiste? Non, église des Noirs, penate, mais naza mutu oyo naza na idéologie oyo et donc molimo oyo zaki katinae. Oyo salaki pai nae, yango zo sala pai na ngai. Mais naza croyant ya secte mokote, ya église mokote, mais naza na esprit oyo zalaki na mama Kimpavita. Oyo ekitaki na papa Simon Kimbangu. Oyo pe ezo zalazala na ngai. Donc ekiti pa na ngai te ekiti pa na biso toza ebele na monde. Toza ebele na planète.
toza na idéologie te mais oyo molimo oyo ezosala kati na bango. Voilà. C'est quoi, est-ce que esprit wana tomoni kimbangu eyaka epa na ye mais lelo tomoni bato bakosala l'église kimbangiste ainsi de suite évoluer. C'est quoi esprit wana kati na yo gardango kati na yo ou bien ozwaka temps ya kopartage yango na bato misusu? Non, toza ebele eza ya kopartage te mais omoni Nzambe aza kati na mwana nyonso oyo aye kwa. Nga na mitungisaka mingi lelo oyo baza koteya baza na bapère spirituel na bango. Okomona alobi père spirituel na nga azalaka na ngaba. Tata na ye ya molimo azalaka na ngaba. Mais tata wana aza na mwasi na ye na bana aza na musuni. Oui, ya molimo peut-être. Voilà. Grâce à papa wana nde ya yamaki Yesu. Grâce ezalaka na Nzambe. Grâce à Dieu. Grâce eza ya mutu te. Grâce eza ya Nzambe. Soki mutu akomi na grâce azwi bunzambe likolo na yo akosaka na yo. Yango zomona pa bozokende na ba église bakosaka na bino molimo elobi na ngai molimo elobi na yo na monoko nini molimo donc ça comprendre. Yango zomona makambo wana ezosala contradictoire mingi na bana ya Nzambe ya solo quoi. Siko makambo yo yebi yo bien grâce à nani? Qui vous a appris tout ça? Non, ngai n'apprendre nulle part puisque les vraies choses de Dieu ça s'apprend pas, ça s'inspire. Vous avez été inspiré. Vous comprenez? On est ndeke kaka ndeke. Vêtements la quoi biso ke ndeka la pas ba voisin te. Est-ce que vous mona honte que yo mutu zo ke la pas moninga no mutu. Mais ndeke kuta sepela ta ke la pas baninga na pas okokanete a okendete. Po bunzambe zo sala katina. Il faut trouver solution de ye moko po ndeka mi yebaka. Mutu azo mi yebate po mutu azo kosa mutu. Ndeka violera ndeke te mais. Mutu azo violer mutu. Yango bien il faut ba mi yeba. Comme yeba wana ba yeba ndenge. Voilà, ba tu faut ba origine na bango. Ba tu faut ba spiritualité na bango, idéologie na bango. Net biso awa toza ba congolais. Oui. Mboka na biso eza Congo. Oui. Ba okoma on na lettre K. Vous comprenez? Non, to koma on na lettre C. Non, C sikoyo eza en deuxième position, yango to zongeli yango pe na deuxième position. Vous comprenez? La première position toza na lettre K. Net pas français balobi le premier arrivé boit l'eau hein, la plus pure. Oui. Voilà, idéologie na biso eza pena na Congo o ya lettre K quoi. O ya Kimpa Vita. Moi lokula maman cameraman otala koto yo. Oza lokula maman quoi. Non, maman bilamba. Tomoni papa. Moi lokula maman hein. Lokula maman ozomona pena ke hein. Maman qui Vita ngakoti tina bilamba. Maman Béatrice. Ah, na lokula papa. Non, na lokula papa eza hein? Papa Simon quoi. Vous comprenez hein? Yende kimbango. Vous comprenez mère. Et on a vu que tout ça c'est lettre K. Mboka ezalaki Congo, premier prophétesse Kimpa Vita, prophète Kimbangu, capitale Kinshasa, cimetière Kinchuka, Kimbanteke, Kitambo, et Kasavubu et Kinkole. Toujours lettre K. Vous comprenez, mais on est à tricage, quoi, ils ont la réalité. Et le premier président à Mboko, c'est pas pour rien, ils ont Kasavubu. Toujours les tricas. Vous comprenez? Donc, je comme que Zonga, tu as l'élo, tu as Mboko, Kinshasa, vous ferez la ville à Mboko comme Kimbuta. Surtout qu'il y a Katanga, Toromona, Katumbi, surtout qu'il y a Bandundu, Toromona, Kamisendu. De ce que Zolanda, Romona, Bakabaza partout. Et Zola Tsapina, qui est bandit Zonga, Malembe. Titre ozonga na lettre d'origine mboka et bandaki na rolakisa au 5 doigts de la main. Hein? Na katikati musapi akati eza likolo ya misapi nyonso. Musapi o ezaka. Ere bakitisa biso na C, basukisa biso na Z. Donc tozalaki Congo. Tozalaki Congo, tokiti Congo, tokiti Zaïre. Mais poto zonga nanu awa. Hein? Tozalaki une intervention ya nani? Ya Kabila, musée, lettre, ayaki la basoda na eto benga ibango, lettre, azong si biso na lettre. Alors biso bamvulu sine to telemaboy. Démarche na biso ezali, ya kozongisa lettre K to longwana C. Po batu oya lettre C, ba yela biso christianisme, ba yela biso croix, ba crucifia pays oyo Congo. Le Congo saigne et les Congolais pleurent. Vous comprenez? Non, naza na posa muto a sepela te, mais na posa muto a comprendre. Ko comprendre na ko sepela,
eza kaka bamo nalingi te moto asepela mais nalingi moto comprendre oko comprendre makambo mais sepelisi yo te mo comprendre yango quand même que eza vraiment bongo ozomona nomoni ndenge batia yesu babeti baseta aza kosenye ndenge mpe batia Congo na croix ya lettre wana se ya croix Congo ekoma kosenye bakongolais bakoma kolela ndenge yesu abandaki kolela ozo comprendre pays ya bakongolais eza riche mais comment tofandi likolo ya mabanga awa mabanga oyo na bapays mosusu mpo bazwa yango eza problème mais ta biso likolo ya mabanga donc awa towana tout mais tozangi mpe tout est-ce que ozomona yango normal nazomona lettre sikoyo soki toévolue namoni papa Simon Kimbangu awa namoni na elamba namoni ntina pantalon partout ozosala promotion ya Simon Kimbangu ou bien eza nango commerce kaka kosala elamba oteka na compte ya Simon Kimbangu te nazoteka te mpo motu moko aza nango lokola nga aza te na mitungisaka mingi ntango namona bamama balataka bilamba ezouta na itex batie mama Marie bayebi ete te bayoka masolo na ye koyeba na koyoka tozokendeka eza nango bamo bayoka masolo na ye non ya Kimbangu descendance Kimbangu c'est un frère c'est un père c'est un frère c'est un grand-père et pas la ngai c'est arrière grand-père et pas la ngai moi je suis un descendant valable ya Batouana mais je connais pas Marie vous comprenez Marie aza na mboka na bango na côté Marie abotamaki bato bayebi Marie bayebi tata Marie bayebi mama Marie bazali awa pe Kimbangu descendance na eti lelo bakoko baneve banièce bakousin bato bazali en disant ça bato famille Kimbangu biologiquement non biologiquement c'est nakoloba pas vraiment biologiquement que naza famille Kimbangu mais spirituellement je suis de sa famille. Spirituellement, je suis de la famille Kimbangu. Mais charnellement, non. Vous connaissez la famille de Kimbangu ya Musuni. Mais famille Kimbangu na molimo na nenge yo miyebi na note, mukologo miyeba, oyeba ke yo pe na molimo, osalaka na yo famille na ye. Donc yango wana loko za famille ya Kimbangu, osali elamba na kombo ya papa na Kimbangu. Na sali elamba te donc eza reconnaissance. Hein? Je reconnais mes ancêtres. Je reconnais ba oyo ba leka liboso, ba oyo ba tika trace, oyo ngana kolanda, po ngana miyeba, po ngana obenda on pembeni. Na moni soki na bina tanga, awo eza quoi histoire à Congo non? Mais l'histoire du Congo bobeti ngona elamba. Na habité comment expliquer mais vaut mieux yo moko kana cameraman bosula. Oyo mama Kimpavika. Oyo koto yo papa Simon ye moko papa. Te zape na sima sozota na sima mona pe ba vie musu bazali ya. Ba vie nani wana. Mais so luki kaka mona bilongi bango comme na biso vie Mobutu paza. Le roi Léopold na mona ni. Mais on comprend le temps bazotanga pena. Bazomona. Siko sacrifice makasi boye ka pona bolingo Kimbangu. Non, eza sacrifice te menga na zomona bato bazo sala ba jeune. Hein? Bato bazo veiller. Bato bazo luka délivrance pai oyo bakoza la délivrer te. Siko pour être délivré, qu'est-ce qu'il faut faire? Mais il faut omiye banane. Pour miye ba faut sala nini? Mais non, on est comme siko ba kati mombo ya. Te bato ba Hollande bazebele ba internet nyoso ba Hollande balingi ba yeba po ba miyeba fo ba sala nini. Non mais yo yebi non lokwa na yebi na ko lakisa ba peuple congolais ba mvulusi mususu mingi ba miyeba raté. Omoni biso bato mer toza lokola bandunda. Toza lokola banzete. Hein? Toza lokola ba mbisi. Amoni bale. Nzamba salaki ba mbisi. Na zamba nzamba salaki ba nyama. Hein? Nakata zamba ezana banzete chaque nzete ezana tina nango nzete musu ebikisaka maladi mbisi musu baliaka ete mbisi musu azana courant na nzoto neti voilà neti nina mbisi mususu azalaka na potopoto mais komo na e mbisi ndunda mususu
avant kolia nettement tembele faut longole poso hein ndunda mususu avant lamba il faut tout tailler pondu ndunda mususu otokiseka oche pilipili na mongo sa nini do wana ngai zo ko ba ndunda nyoso ba bengi yango ndunda eza ndenge moko na biso bato mais biso bato toyeba ba mbisi toyeba ba nzete hein toyeba ba ndunda toyeba ba nyama mais tomiyeba te alors mutu siko fo luka omiyeba bato bazo miyeba te bazo kina ba église bazo sala bango ba je vraiment na osenga na peuple congolais ba descendant valable ya ba hein ya maman Kimpa na papa Simon côté gauche quoi na papa Simon côté droite quoi na lobo quoi papa veut dire que dans le colo papa plutôt et ça que yo olingo miyeba tina na yo nini hein devoir na yo nini hein et voilà omiyeba na bien on senga na yo kangama na parler 3 jours au liaté pendant 3 jours à jeune banda rotuna nzambe na yo po azakati na yo bible o bino botanga ka ezo ibisabino ke yo mutuzali ndako ya nzambe mais yo zo ndako ya nzambe ko kotsango suna ndako yo so mona ndako ekoti na ndako wana komi contradictoire po nzambe azakati na yo erozo na ba problème na nzambe solola na yo moko po kati na yo azali do banda ko mituna ngai naza nani tina nanga eza nini devoir nanga eza nini pendant 3 jours oso ana nzambe ozo déranger na question wana misatu hein o comprendre que er moko okozwa vision yo moko nzamba kotalisa yo yoza nani oza ndunda nini mona nzamba biso ke ozala bano bitekute alakiso bina kozano bitekute to alakiso kozano ngolo to alakiso ke ozana yo mboloko ozo comprendre to alakiso koza de la forêt nkoi ozo comprendre aolakisa yo nzambe aolakisa yo po aza pena juste bon aolakisa yo oyeba erokomiyeba oyeba siko ke non lokola nga naza ngolo ifuna vivaka mingi na potopoto ifuna zalaka boye ki ngolo na yo ekoyeba na pe ekomata mais so oza ngolo ozotelinga na bakote ya bangolo te moye mpena posono eyebana voilà siko motuna mosusu nangi na tuna eza bon spiritualité yango eza intéressant siko problème na ngai majeur eza kaka pourquoi ozogarde yango kati na yo moko pourquoi ne pas partager avec les autres pour ne pas parler de l'église po nyoko sala neti tobenga ngo église te na yebi kombo nini te osangisaka bandeko bamiyebi te bandeko bayebi connaissance oyo oza nango te parce que Simon Kimbangu lelo ebele baignoraka ye neti na baklasse lelo na histoire totangaka so bamakambo wana te koma kala bon tozoyoka kombo ya Kimbangu mais toyebi ye vraiment te sikoyo yo moto ozwi grâce wana ya koyebaki ye Kimbangu okomprena yango pourquoi kokabola connaissance wana bato mosusu te en faisant soi-disant une église ou rassemblement moko kosangisaka baninga kofungola bango maele. Mais non, on a aucun moyen donc excusez-moi na biso c'est comme si yo zo comprendre mon clinique zo kindete pour so lobi Kimbangu eza makambo akala to bato bayeba Kimbangu te na comprendre te puisque centre d'accueil existaka ezo refléter toujours kombo nae ezo laksake ezo laksa existence nae spirituellement. Vous comprenez? Nkamba et Ali, on parle toujours de Kimbangu, hein? Azanaye. Donc, balobela raye. Ils ont makambo kalate, ils ont makambo sika. Mais mingi na classe ceux qui besoin zoangote, hein? Pour bayaki kokoti sabino idéologie oyo ya binote, obobunga idéologie na bino. Les années to fandiga boye, aux amia, aux ana ba problème, aux galérer, aux bible, au bandi kotanga makambo David. Makambo David ya makambo kala kutu donki ya kalambai net ba langi le loba. Makambo David déjà kalambai. Au moment où tout le monde fandi, a fongoli bible, a so ba l'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Mais dis tu es piéton, ça même na wewati. Tu manques même moyen de transport. Vous comprenez? Aux autres kutu mobali. Au bala na yote. Mobali azozanga na ye mwasi mais na prière na yazo bakeng kolo na kozanga eloko te wana ya makambo na bino te eza makambo ya bato yozu prière ya mutu obandi ko réciter ngo bimi tchaku ya molimo donc okobongaka jamais vous comprenez
il faut créer prière na yo moko oyo za ba posa na yo vis-à-vis ya nzambe na yo sozo solola na nzambe makambo yo lingi oyo zo zanga oyo za kati na yo nzamba osala mais sozo loba makambo ya David ozoloba makambo ya David eza makambo na ote makambo David aloba ko ba circonstance na kutana kino eza neti Job soki Job ne bate ya bato Job akutana biyume belé obité pourquoi kutana biyuma wana ba sécheresse banini ne bate ya bato yo sécheresse eza na honte bando sisa chiko kina oluka no buloti manzambe osala na Job sala pe na ngai comment ko se comparer ozaki na tango ba Job te biso pa na biso awa ya vieux et pas la biso wana awa na Congo toza na vieux toza na mero vous comprenez ba letrika eza fungola ya mboko ya mona lelo ba province minière ya mboko yo comme hein ba province minière ya mboko yo et comment on a lettré vous comprenez ba ma ya mboko yo et comment on a lettré ka mikolo kutu kalate ba petit moko ba bandi ko tia mobulu na mboko ba bengi bango banani akuluna mais pour neutraliser ba petit intervention anani ya kanyama on a toujours lettre ka na lettre ka ils ont trouvé ba solution ya makamba mboko vous comprenez de ce toujours tambola na idéologie ya lettre na biso to tiango liboso ya makambo na biso vous comprenez to bando kende tout droit to bando kende ti to kokoma sikoyo ndenge na landi enseignement na yo na ndenge enseignement parce que tous les chaîne qui mangiste to na enseignement na bango deux fois c'est vraiment différent quand on a la moni qui est plus proche ya obiso to benga église des noirs je suis noir oui hein mais na yebi kutu église des noirs te église moi maman qui me pas vite balobela blo ya maman qui me pas vite hein non balobela blo mo ya bongo baloba bino netonga lobaka elingo bage molimo solo ezosala na bato ebele soki pa na bango kuna na église de noir baloba makambo na oloba donc ezaka même esprit ezosala kati na ngai yango mpe osala kati na bango donc na webiso teke baza faux soki bango vraiment na église de noir bazoloba makambo nga nazoloba na ondimaki namona binake non molimo yango ya solo ezosala misala nango sikoyo motuna na mosusu eza est-ce que ondimelaka bible naboyelaka yango nandimelaka yango mpe te nakipaka yango mpe te mpo makambo eza ya bible eza yango na nga te makambo to eza na bible eza selon les gens ke toyeba te tomona te toyeba descendance na bango te mais bango bazalaka inspiré mais makambo na bango ekoma ya baenseignement pour connaître la bible aujourd'hui mais bato bakoma kodeba chiki po koma pasteur lelo efo tanga eza neti maçon te oyeba maçonnerie il faut qu'il y ait la maçonnerie pour l'électricien, il faut qu'il y ait l'électricité pour comme un pasteur, il faut qu'il y ait steak. Vous comprenez? Tout ça, c'est les choses où il va trafiquer. Et au moins, il va trop là. Ce qu'on a zoité à comme il a loge. Mais il faire un an solano awa, tina loge, exacté. Tina potion de main, exacté. Tina offrande na dîme, exacté. Et ça, il faut solo li to comprendre. Donc, nous avons le babou. On va comprendre. On va comprendre sans offrande, sans dîme, sans quelque chose. Pas fond moi. Maman n'a pas. Maman nous connaît le bagui. Il dit ça n'a rien quoi. Bisous bien va faire na bisous ça n'a boy ça n'a boy. Vous comprenez? Ce qui nous doit comprendre. Alors quoi sa connaissance n'endéni parce que au coquille on peut comprendre les arabes net n'a bisous à l'église. Tous les ceux qui on dit mêlier so bon wami. Comme koyera ce que l'église kokolisa kondima na yo c'est comme makambo ozoloba ceux qui mutayo qui a comprendre c'est quoi suivi to ba suivi nango azo ndenge nini révélation ceux qui pe nini nyonso eza facile pas na biso eza ceux qui muto a comprendre abando to samebeko akoza na bolingo pe abando sala misala po alia mais na côté bino bokindaka eza côté moko bokindaka te po bozana kondima na bino ezalaka sans cesse quoi les années tout moko banda koye ko la kokumba kara zo permis makendaka na auto école est-ce que vous comprenez banda yo botami ti okomi na âge à 30 ans oyebi nzambe osambelaka nzambe oyebi nzambe mais osalelaka bunzambe te mabe yango wana mutu ayebi pêche net pêcheur ndenge ozomona ye awa après avoir koyeba pêche awesani
non akokende kopeshe soki apeshe akozwa nini akozwa mbisi omoni ye auti kopeshe azwi mbisi ozo comprendre alors yo mondimi après avoir kondima il faut salela bondimi na yo il faut sala makambo oyo yo ondimela mais bato bandima basalelaka makambo bandimela te bakendaka kaka na ndako ya nzambe mikonyo tia komi koko akenda kosambela kaka ozo comprendre mais mokoni nokosalela makambo oyo yoyoka eza neti péchere moko ayekola ye kopeshe mais apeshaka neti eske akolia mbisi jamais okolia mbisi te okoteka mpe mbisi te mpo oteka mbisi oyo peshe yo peshere oyekola kopeshe il faut kende kopeshe fokota mai yo mondimi oyo ndimela ondimi oyebi ke boye na boye eza boye banda kosalela makambo oyo ndimela soki obandi kosalela yango kobanda kozwa fruit ya kondima na yo c'est ça la vérité maman. Ok, sikoyo mutuna nanga asuka eza oza na likambo kobakisa par rapport à nyonso tosololi ya papa Kimbangu par rapport à spiritualité soza na liloba ya kobakisa non mingi likambo koloba eza na minute oyo eza démarche ya kosala kwa mama démarche ya kosala bango bayaki bango bayaki bamindele bayaki balingaki kolongola bobiso batia bobango bobango eboma biso ozo comprendre bobango donc ebandi na lettre C baye na lettre C Congo ekomi Congo babomi biso Mobutu aye akomisi biso na Zaire akundi biso Kabila ye amatisi biso na Congo mais siko démarche na biso ezali liloba nanga ya suka toyokanaka tosanganaka pai tozali biso nyonso bamvuluzi mboka ezonga Congo mboka soki ezongi Congo mere nayebisi yo tofandaka na kiti bakomi yango na lettre K yo mwati so balingi yo bakobaka oza kitoko lettre K soki ozobela okomela kisi lettre K bakoko bazolesa bana na Congo lettre K bazolala na kitikwala lettre K baosukula na kikoso lettre K balambaka na koni lettre K na kati ya kikuku lettre K donc toza lettre na biso tozongela ngo lettre porte bonheur na biso fongola ya réussite na biso ezali na ngo kaka na lettre wana loso tozongeli lettre wana nasepelaki trop namoni ke bagouverneur ebele bakomi kaka baka kobanda na Yandre Kimbuta wana kati ya mboko tozali lettre K donc bazolanda idéologie ya Kimbangu ebandi kosala nano na bokonzi ya musuni ya mboka ti okomona mpe makambo nyonso lelo te lobi te Mobutu afandisi Zaire plus de 30 ans rena Yesu est-ce que bato comprendre que durée ya Yesu durée ya Zaire eza na basignification nango quoi spiritualité na molimo bato comprendre comprendre après donc mboko oyo tant oyo tozozwa na lettre C kala mingi te tozonga na biso na ka kimia tokomaka kimia na lettre K donc kimia kozonga makambo to ekoma kitoko peuple congolais se retrouver ozo comprendre mère tozana nyonso mais tozangi tout. Merci beaucoup papa. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Voilà, bandeko batalia. Bon, to continuer dans la lettre K, le roi qui direct na sepeli. Boyoki, bino boyoki wana. Ya nanga Gigi Lumbu wana ya nanga ndako, ya nanga Palais Mbote Bele. Tantine nanga Claudine Moussende. En tout cas Mbote Bele, par nos grands frères propres Serge Mbaku wana vraiment no kwa bana. Mbote Bele à toi mon petit frère propre Flori Boulabanga la pression Mbote Bele. En tout cas na sentir héritier Matouba, Papi Kabasele, Fabrice Labaya bino na Afrique du Sud na pesi Mbote Bele. MTI balobi bienvenue à Kinshasa. Papa Jacques na cyber si servi na soyo na pesi Mbote Bele. Ya na nga kati David Olito yo yebi. Na les tantine Claudine Moussende li passe en Hollande na pesi Mbote Bele. Mbote Bele à toi l'initiateur de ce site qui est Gabriel Nkere. En tout cas, ngana bino to monani mbala sima l'émission mususu. Ya nga Pati Masalu ba dedans na leli. Merci beaucoup et à la prochaine.